Shalom peuple de Dieu, Ezabongo, votre humble serviteur, le prophète Corneille, les lotos anabino pour n'encolakisabino les œuvres de l'Éternel. Pour n'aba oba yebingaïté, na zakomi présenté les sous les prophètes Corneille, les volcans de l'Éternel, o azali ko kamba ministère montant de prières, eza musikate, toza juste na lemba terminis, na aveni Itimbiri numéro 1. Ba numéro o bozomona abaya écran na bino eza ba numéro na biso ya contact oyo soki o contacter biso o kozwa biso pe koya kokutana na ngai mloboko na nzambe ekoya likolo na yo ezali lelo na ezali émission na présenter bino oyo nzambe nanga asali makambo nzambe azosala na lingi na yebisa mutu moko azolanda ngai eza temps ya ko abandonner te. Tout est possible à celui qui croit. Alléluia. Yoka, le nom na koloba mingi te mena kolakisa yo oyo nzamba azosala. Mais avant même na kotana nou, nazana verset moko na lingi na tangela yo. Marc 9, 23 ezoloba. Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Donc, tout est possible à celui qui croit. Deuxième verset, Marc 10, 27. Bible ezoloba. Jésus qui regarda et dit, cela est impossible aux hommes, mais non à Dieu, car tout est possible à Dieu. Papa, et l'okonyo sozo luka, est-ce possible? Tu te souviens encore dans mon verset, dans mon ya Marc 16, voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. La foi existe, mais yeba na zoya biselo comment tout est possible. Et loko yozo luka, c'est possible aussi mbango. Et loko zo kimela, c'est possible aussi mbango. Mais ezana mutu, o ape sakayango. Pesanga amena bien. Psaume 37, verset 57 de Zoloba. Recommande ton sort à l'Éternel. Recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui ta confiance et il agira. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Na lingi na yebisa yo montant de prière ezama boko akufongwama. Pona koyamba ka o ezolekela yo. Makambo ezo marchete. Ozo lukanzambe loko moko te ezoya. Molili na kati ya vina yo blocage, limitation, maladie, bandoto ya mabe. Oza coincé. Yeba que tout est possible à celui qui croit. Olingyo vivre un miracle. Yaka na montant de prière na lemba terminis na avenue Itimbiri numéro 1. Référence na biso ezali juste na entrée terminis na route bypass. Lelo na yaki vraiment ko prêcher mingite mais na yaki na lakisa yo les œuvres de l'Éternel. Alléluia. Awa sans plus tarder nazo kene ko présenter yo élément oyo ezali ba témoignage réel papa. S'il y a des faux, il y a aussi des vrais prophètes. Waneza makambo ezo salama papa soko za ko se retrouver na kawana. Ka o papa zala kinango. Papa ko exactamente ovanda nanda. Ya ko kutana na prophète Corneille. Na lemba terminis na avenue Itimbiri numéro 1. Tout est possible à celui qui croit. Waouh. Élément o epesa kingai ba frisson. Pesa nga mena bien. Eza témoignage. Azo pesa témoignage réel. Papa ayokaki nazo déclaré na lobi mutu nyoso azobima. Place azoken aokutana na miracle ya mbongo. Tala soki Yesu ayebisaki Pierre kende na mai mbisa liboso ko bimisa tala na munoko mona mbongo. Yeba ke musala na Nzambe akoki ko fongola finance na yo. Tala mutu oyo landa témoignage ya papa. Omona ndenge nguya ya Nzambe tout est possible domaine mon côté Nzamba bosani. Domaine nyonso même ya finance Nzamba bosani yango te. Landa témoignage ya papa tokutana lisusu juste après. Mokola misato papa te kibiso awa alobaki ete tozala ne likia pe tokondela mokola mine tobima tokomona oyo Nzambe ya prophète akosala
pe na mbala moko mokola ya minei nabimaki moto oyo kutu nandimaki te ke ete tokokutana na ye leki ya mokonzi na nga moko oyo nazelaka nakie na ndako na ye babengi ngai navandi tobandi kosolola mbala moko alobi antuka likambo na yo eumeli mingi yaya ayebisi ngai ete tozwa solution na mbala kata azwaki mwa eloko ya malamu apesaki ngai yango wana na ye kokumisa nzambe ya yoka. Wonderful. Ayokaki musali na nzambe atosi. Place akei dossier na efongwami pe mbongo bapesi immédiat. Pona nini? Ayokaki maloba musali na nzambe. Oza wana ozolandanga bambongo neza bloqué. Batu bakanga bambongo na yo. Oza wana ozo vivre sécheresse moko terrible, blocage likolo blocage. Yeba ke nzamba telemisi na lemba terminis na avenue Itimbiri numéro 1. Juste une entrée à terminus na bypass. Okuta na muumbu na ye, na musal na ye prophète Corneille. Nyon se kozala te bloqué. Na lo baki lelo, en tout cas na ye kote ate. Na ye ko présenter yo. O nzamba azo sala na kata montagne de prière. Et si li kaka wana te. Yo zo landango za na ba problème à voyage. Ozo bundo voyager ezo simbate. Bando banda ko luka viser ezo simbate. Angola pambo kende ozo ko akokota te. Tala. Papa ou ayaki azalaki na problème à voyage mais akuta na musala na nzambe na bonde lipona ye tala makambo esala melie na nzela ya Angola landa to se retrouver après. Afandi na kati ya ndako fana ya séminaire te mezo komate habité ay fana ke ka lwanda ok nanga lwanda nazana document moko te ebonga kinyo awa Kinshasa habité te mezo komate ya séminaire jour à jeudi habité fana ya séminaire na kuta na prophète na prophète ayeba ke ngai nazo ke de loin et moi na comme sous pas prophète de santé na nazo ke de loin sans document tomi. Bref, na tomi na lufu na koti na ngambo Angola pour koma na lufu wana poto koma loin de na 15 barrières faut pas qu'il ça yo moko parce qu'il ça va bien le document tout c'est vrai on nzambe ngana sambe na kapeza la prophète Corneille ka fra ko maka yi moi ça ko kite to na ba document te ka bina ko kende ka na ko ndima la prophète Corneille simizela akei ko changa na bis bandeko nzamba asalaki monene mpo na ngai mpo na prophète oyo en tout cas les asalaki monene bakokitisa bato na kati ya nzela kokita contrôle document moko eza na kwanda kaka boye ki en bref na kumi na kati ya Rwanda sans document yango soki nazo kotala ye mpenza boye. Wonderful, wonderful. Papa, eloko nini kuvanda na ndako. Mama, eloko nini kuvanda na ndako. Yaka okutana na nzambe ya tout est possible. Problème na yo ezwa solution. Problème na yo omona loboko na nzambe. Bible ezoloba. Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Papa, ezana ba signe ya ba oyo bandimi kondima na eza kuvanda na ndako te. Yaka tokutana na yo. Ba numéro zo mona na écran, eza ba numéro montant de prière. Benga yaka tokutana na yo. Toza na lemba terminis na avenue Itimbiri numéro 1. Yoka esilite. Landa lisusu élément oyo. Mama yaki, mama na souci ya mobali na ya zobela. Mobali paralysie. Alala kaka na mbetu azo sala nyonso grand besoin petit besoin na mbetu totalement paralysé. Maman azui makasi na kondima aye kokutana na mowumbu na nzambe après ba séance ya ba prière. Maman zoya na esengo azo témoigner muto azalaki kao papa atelemi akomi kokende kosala besoin ye moko hôpital ekokaki kawana te yoka ba médecin bazana makoki ko guérir te. Le médecin soigne, la médecine soigne. C'est lui qui guérit, c'est l'Éternel, le Dieu de tout est possible, le Dieu des volcans de l'Éternel. Yaka omona loboko na nzambe. Landa élément oyo.
Yo kanenge maman zo témoigner. Tout se retrouver les sous. Il faut laisser. Alali na bête. Maman il y a la MBC. Guérison mon père n'a même pas signé. Mais ça n'a pas patience dans ta boue. Il a une chose qu'on a décédé. Vous avez comment vous allez ça quand? Mon côté. Attendez. Wonderful. Mama commune sengo. Tala. Ata uzana mtu na hospital yaka. Ata so kwa kutambola te yaka. Ya kukutana na ngai. Nzambe atelemisinga akosala. Esanga amena bien. Yoka na zone le kisayo na élément oyo, élément moko vivant. Colonel place azalaki ko travailler ba attaque likolo ba attaque. Nandaku ba attaque likolo ba attaque. Toutes sortes de malades. Plus de 5 malades ba boakeli mutu moko. Oyo ezalaki pour que akufa. Ozozo landangai. Oyebi ke malade ozana ona nzoto ba boakela. Hôpital eza mabete. Mais malade yo babouakeli yo nzambe kanda ikobikisa nango. Papa colonel soldat ndimia lobi tena kende kokutana na muumbu na nzambe. Nazo comprendre te. Vie nanga na ko vivre normal te. Or bataka molile zalaki mingi na kati ya bomo inaye. Ayaki na montagne de prière na Lemba Terminus. Avenue Itimbiri numéro 1. Juste une entrée terminus na bypass. Atie makolo na ye. Après ba prière ya moumbu na nzambe. Yoka résultat ye moko azo témoigner. Oyo nzambe asaleli. Soki nzambe nanga asaleli a okipe ko salela yo. Landa oyoka. Nabanzi nazalaki malade avant na komawa na kota na église oyo nazalaki na malade ezali ya cardiaque. Baoyo baebi cardiaque ezali malade moko ya batu ya mbongo. Malade wana mikolo nyonso oyo nzambe asali info nopapela kisi. Mais nazalaki na makoki te mpo naza déjà pour le moment maintenant 4 ans. Ça la poison na musala, nazali na fonction. Après poison na monaki ekokate, na salaki mise en disponibilité, natika na musala. Depuis natika ki musala, ça fait 4 ans, na sala kate. Nazo vivre kaka na salaire moke oyo, gouvernement zo pesa ngai. Sikoyo maladi ya cardiaque oyo euti wapi ngai pe mbongo te. Namoni mwana nanga aye azali wana ayebisinga lobi papa naza na problème oyo ezotungisa yo na banzi tokoza solution nakomeka kobenga prophète na biso abondela mpo na yo. Mama Charlie na ye abengi prophète abondeli mpo na ngai esili biso na ye tozwi nzela toye toza na ngozi kola okoma kuna na ngozi tofandi prophète abondeli mpo na ngai ti nazwi nzela nazongi nabandi komona changement kote na kati ya maladi wana nalobi banda lelo na maladi ya prostate oyo yango naza nango ya cardiaque nakotikala komela lisusu kisi te namela kisi te nzambe asunga mpe abatela ngai ti lelo namelaka kisi te eleki pas même 1 mois naye kobela lisusu tension ebandi komata ekomi na ba 19 ekomi na ba 20 moko mosusu ekomi na ba 22 nakende nazoloba lisusu te nakomi kaka kokoma lokola moto aliboma nazokoma kaka doktere akotuna ngai nazokoma kaka bazwi ngai batie ngai na hôpital
na salle d'urgence. Nana lobby na kofana na urgence te na komi na kofana na urgence te. O fana ka pour observation. Butu mobima na lalaki na zalaki na urgence. Nane bazo pesa nga bakisi. Na tikala ko kanga misute. Pona nini banere telemaki moyen lisusu nazwa pongi ezalaki te titongo. Na komi paralysé. Abendi papa na bi moyen ezali te na sa malade. Papa bondeli pona ngai na banzi kaka wana na tongo na yango na bande koloba te na bandi koloba après koloba vers 10 heures na ABC docteur na bi docteur il faut na bimala ke denda okokoka na lobi na kokoka sala de charge na komi na salle de charge koloba te ngai moko na bimi na kenda ku soki na kufi etalinga etali docteur te pas même une semaine deuxième semaine toto ke deboye na jour sous malade sous na un problème ezalaki ya estomac de rejet et kokota na diabète sikoyo nazali nanu na régime ya tension na ya biloko mungu te nake kokota lisu na régime ya diabète na mela tite biloko sucré na salela te bakisi nyonso bakomela ngai nateka bakisi ebele nasombaki sikoyo bakisi oyo na kosala nango nini. Bon, problème ezali te ezaba kosunga. Na bebi kobenga papa na bi papa. Et pas boye moi ezali te nazobela. Malade pesi ngai pasi makasi. Ayebisi ngai zwa mai tia na kopo tobondela. Na zwa mai na tia na kopo tobondeli. Ayebisi ngai mela mai wana na meli. Ti na fitela na zongi lisusu na ndako. Kama na zongi na ndako na fani. Na zonga kaka nzoto kaka balamu te. Bolembu kaka même pas bolembu. Ti na yeko benga lisusu papa. Ayebisi nga tosola na ye, na yebisa na bina zona mafuta na yo, il faut tosa nini. Na sale la benya yebisi nga so mafuta na ta na mai sukola pe ba pakola yo. Na sale li yango pe. Kaka bongo. Lelo oyo na komi kolia biloko ya sucre, bakisi nyonso na somba ki pona diabète. Na mela kango lisusu te ezaka na ndako kaka kolanda na priere tozali nango awa nakomi kolia biloko ya sucre nakomi kolia biloko ya mungwa basika na bande komela te nakomi komela basika. Waouh, super. Nzambe a koufité. Il est vivant. Azo continue à agir jusqu'aujourd'hui. Le temps de miracle n'est pas encore passé. Viens, vis aussi ton miracle. Kotika nananda kote, yaka o vivre miracle na yo. Ozoyoka, colonel témoignage na ye na malade. Ndenge Nzambe abikisi, il peut le faire aussi avec toi. Alléluia. Toke immédiatement dans témoignage mususu. Il y a un homme en uniforme kaka, il y a tout royo, il y a policier. Il y a cela qui n'a pas de problème, il y a liboso ba boakela qui est malade ya mbasu, ba boakeli malade ya mbasu na pareil ya mibali. Papa, ce qui ba boakeli mbasu wana c'est déjà la mort. Akimi a une montagne de prière, Nzambe ya montagne de prière à la kate. Aza Nzambe ya tikotak, mbasu limwa. Deuxièmement, akutana ki na problème na ndaku na ye. Moi si kao, moi si alinga kufu. Alobite, nazana papa. Na musika, moi si alinga kia kufu. Azwa ki guérison. Mais na koloba mingi te tika, ba élément, image, réalité, était yayo. Landa, tout se retrouver juste après. Ainsi, premièrement, na témoignaka mbazu babetaka mbazu na sia babiloko na biso mibali na meka otambola palo tout petititi na sexe esimbaki te natambolaki esimbaki te nde baye komema ngai pa papa naye koya abondeli na zongi esili
Na tout les gars, est-ce que vous avez un mouton à Sali Boyeta, à l'hôpital, et puis soda, aux Akabata, à ceux qui n'ont été sûrs de ça, pas des autres. Aïe, vous pouvez s'en aller, deuxième aïe, vous pouvez s'en aller, ma version, puis qu'il y ait des gobons de ma version, à Boudou. Au Gomona, il y a un mouton à Sali Boyeta, à Mani Gobon de la prière, titi. Faire la zéro, la moni, mouton, et Bogo à se présenter. Naïe, beaucoup mis ça. Troisièmement, Naye Kotatola, Navanagi Nandaku, na maman, c'était semaine passée. Navani na maman, pour maman ou taï Kogota, mon Azagina nous bébé Azagina nous mouké. Papa nena Kolana Namba ya moto. Si, Tovani Boy. Tozaki biso bien. Navani na yoki maman kitaki na se, na yoki amatio, na yoki bumu, na yoki biente. Oki biente nini, ote na kena likolo na kena meka kopikishi. Pour se faire ça, il a un mot bon. Amérique au privilégié, n'a pas dans ce cas que non à autres privilégiés n'a pas eu le mot comme ça. N'a pas eu un mouvement, n'a pas eu un zinga. Vous n'avez pas eu un ngamba, vous n'avez pas eu un mama pour la monnaie. N'a zone à bonne putain donc KO. N'a pas eu un mama. Donc à la zone du matin. N'a pas eu un mot pour quitter. N'a pas eu un Nabelia banakuti ndaku prêt papa kele ba mai ba sali ndenge nyoso ta na koti mais pas je dois to ça ndeni na bidon to kaka ata nani bolka ata mtu kama comme ça yeye mai ata ina kwa ono moto ngabite esprit moko ego ela ngai na meki ko prier nga moko na mone simite na meki ko prier na mone simite esprit ko zo ngai mais funa benga na papa o boneni aja le batio so bimana nyoso ka bimi batike nga moko likolo na meki numéro moko ele kite na meki pasa na de numéro na meki ele kite na meki ele kite ka binzambe oyo nini boye eloko nini zoyela ngai oyo nini na meki ko titi na bondeli nga binzambe ya nola ngai na zwi numéro wana na meki ko meka na meki apoda ko go ele kinga bi papa awa na minute oyo naza ntuka mama moete loboko zo salate le colonel a la monnaie que non, et l'ongi m'a dit qu'on était, on dirait à PVC. Donc, l'ongi a dit qu'on était à Manga, puis qu'on est à Makamusous. Aïe, on est à papa, et puis on a dit à dit Kamada Mai, à Zumai. Donc, ça fait, nous autres, on dit, mais on s'arrête, à Zolo Baté, à Zolo moyen, au tombe et ça peut donc que n'a pas à Zolo Baté. Donc, à Zolo, dans la coquille du souté. Donc, moi, dans ma leçon, il m'a souté. Abengi papa ngati awa antukanga moete soki awa zungi tatuka moete aiti senga bizwa mai na zui mai adi to bondeli papa aiti senga bizwa mai pesai na zui mai na pesi ye pa meki basimi bango pale osimi basimbi tanga basimi mai na motu ndaya aiti koloba amen mela mai wana zala na kondi ameli mai komela ameli mai tofani mukebo ko naoki motema botoyo ekiti naoki makolo kotoyo naoki mutu naoki donc parfois bade ko kanzoto na mona ameki kotelema telemi otelemi nini ozoka sukadi na minute oyo nazoka zwelo wonderful. Oana ezaka kanza menda ki kosala makambo abongo. Papa, recommande ton sort à l'Éternel et il agira. Yaka otika ba problème, c'est lui qui dit dans sa parole, venez à moi, vous tous qui êtes surchargés, car je vous donnerai du repos. Yaka epana, na ba charge wana, na ba problème wana, ozwa solution ya nzambe. Kovanda te ndengo landinga ya direct boy. Papa, inutile ovana na ndako. Yaka to kutana nayo. O vivre le boko ya nzambe. Alléluia. Yoka témoignage oyo lisusu. Témoignage oyo mutu musala ekendaki. Ba bengana ki déjà na musala. Mais aye kokutana na musala na nzambe. Na yebisie nazo zongiso kaka na musala o ba bengana ki. Pona nini? Naza na nzambe ya tout est possible. Après prière likolo na ye, na pesiye ba directive prophétique. Accueilli le jour na epsa ke musala ezozonga pe muto alongolio yende muto na bazolongola landa témoignage ya papa oyo
Après tout se retrouver les choses. Baiko saya ngali kita baiko lumana msalam. Siko lete bandai ko teka bandroid kuna ngazando ti asali desmen. Juma ba jura jeudi na yake hawa. Na vandi kaka boy na moi deja prophète ayebi kongo na ngai. Nani motazaji dawa nabi ngai telema. Alobi eske makamona musala qui na moni ezali vraiment papa nzambo ezayawa na agi na ngai vraiment premièrement na kumisi nzambe ya prophète azwa lokumu. Donc ndenge nayaki boye je pensais que déjà nazongi na mosala. Alobi bibi azongi na mosala. Tout est possible à celui qui croit. Zambé, à l'alité, aza vivant. Yaka o vivre le bokonaï. Nazo conseiller aux Olandangaï. Quelques problèmes aux Otungisayo. Côté kalanango nanda koute. Yaka, Zamba montagne de prière, azo zelayo, au vivre paix. Au témoigner ndenge, soko mil olobaga. Batuana ba témoigner, kangana ko témoigner ka journée. Papa, nazo bengi sayo yaka. Oko témoigner monene na Nzambe oyo. Yoka makam na zoloba sala tout oya selon ba programme na biso tozana lemba terminus na avenue Itimbiri numéro 1 ba programme na biso ezali bo chaque mardi mercredi vendredi à partir ya 15h juste zalawana dimanche à partir ya 8h30 zalawana okokutana na ngai na ko bondela pona yo okomona loboko na Nzambe ozoyoka makambo na zoloba kovanda na ndako te ba numéro ozomona benga kolemba te ya kokutana na muumbu na Nzambe landa elema oyoyo nelema oyo papa yake azalaki na ba problème a couple mwasi ya liboso alingaki mwasi wana azalaki na misala mabe tellement que bakabwana kina mwasi wana abomi nzoto na ya mbali. Moi c'est là alingi kutute ke ye azwa mwasi mususu akomi ko travailler mobali asila na kolobate mais yo il anda témoignage na ye oye ba ke Nzambe aoki ko traiter kana yo na facilité landa tout se retrouver les choses juste après. Nazali ma problème sérieux dans notre nana. Motazali à la base ya makambona mwasinga na palaki na commune ya Ngibingili. Et c'est là que vous alliez ici à mon côté depuis presque 8 mois. Mokolo moko ndike totambolaka na ye un après-midi na fandi na fungoli radio na fungolaki ekotika na chaîne ya B1 na yoki bazotanga prophète Corneille na avenue Konzi numéro 37 balobi ye azali kosalisa maladi nyonso ezali na yo ata eumeli déjà bandeko nakangi radio prophète Corneille lemba ngai nayebi lemba mwa moke ba Saint-Benoît pour que ba Saint Augustin mokolo prophète Corneille akotaki ba 18h moins abandi kaka koloba nayebi papa moko kombo na ye Bernard ngalo monana na yede na bimi alobi osalaka mosala na bato balataka bilamba ya pembe donc nazali molakisi na bana classe nandini alobi tiens problème ozala yango ezali grave abandi kolimbolelanga foto babuku ntuka ndi mosi azwa bafoto na ngai atenda kosala yango kisi nakomi kokoba kosambela na prophète Corneille na loti mokolo moko tozalaki na bichi mobila na nzete yango
ezali nzete ya monene baoba naloti prophète Corneille avole abimi na mokili amati akenda kozwa nzete ake kozwa kisi en l'air azolakisa ngai tala kisi basala yango olotinga na nzete baoba amati dans le vide amati ake kopikola landa lisusu témoignage oyo eza policier azalaki na besoin akota na primature aye koluka mowumbu na nzambe me tala nzela oyo nzambe alekeli mpa na ye po asalela ye miracle. Landa élément oyo to se retrouver après. nasenga ipe pa nzambe pasi na monsenga ndona nzambe nini basusu bazosala mpe na présidence kuna baprimati basika nga naza na posa nasala mpe na moko esika ye wana nakendaki na sokoli mai ti lobi namona ntongo toswani na moninga na mosusu tozalaki kaki bango bayebaki major oyo aza coordonnateur kuna tokei na biso mine tozalaki wana ayebaki misato ngai yebi ngai te ngai mpe nayebi ete mokwa liboso ayandi biso abi tozonga deuxième jour troisième tozongi quatrième jour namoni parmi quatre tozalaki mibale bakulu nabengi na telefone oh non biso se tobandi mais ngai nawute kuna nasenga mpe nzambe atinda mpe ange moko akompagne nga nasokolaki mpe mai mpo na mosala na kolemba te maka yeminga te na kokendeka tokei mokomisa wati no kolanda nga na primature tokomi kuna tofandi ti eloko te na poko na nga bimi alobi na ntongo oya na ndako komisa kolata teni kozala propre na ntongo na mpe toye amemi biso tout justement ake atienga mpe na équipe ya protection donc nde naza boye nakokotambola na cortège Vraiment, tozalaki na belema wana pona kolakisa eza ebele oyo nzambe azosala mais tellement temps na biso eza calculé moye toke na ndeyo ya temps eza te. Viens seulement vivre luka nzambe o vivre miracle na yo tika kotikala na ndako